Éternel notre Dieu, papa, papa, merci na mokolo na lelo oyo opesi biso na ye korekomande semaine na moko na maboko na nzambe na lola papa baposa na bango oyo oyebi ndenge na yebi te oyo aza na besoin mosala yo opesa mosala oyo aza na besoin papa oyo oyebi nga na yebi te yo opesa bango yo kokisa posa moko na apremidi ya lelo nzambe na lola mimonisama na vi ya moko na moko oyo Israel papa na lola na ye korekomande bana na kala na recommandé du bon temps dans ma peau na Dieu d'Israël mon baptême malade vous battez la niveau dans la vous de la mission du baptême complot soit ténèbres complot soit ténèbres ça dit disant que dans la pour la semaine la mission que tout bella tout kufa tout ça l'accident et ça l'a voué à l'échec au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ de Nazareth
nzambe na lola batela biso na beleli makila na yo eza la barrière na via moko na moko na beli makila na nzambe na lola eza la barrière na via moko na moko makila na nzambe na lola ebomba semaine na moko na moko to bomba manase na ombrage ya Jésus Christ de Nazareth papa bomba biso papa bundela biso bitumba invisible pe visible ya walola pesa misala nzambe kokisa kosa moko na moko na semaine papa eza la semaine moko pays eza la semaine moko kokamisa moko na moko eza la semaine moko kokola bakote nyonso eza la semaine moko et puis de comme il attend de la fin. Tant formation à la télé on comprend tout. Tous en attend de la fin. Et ça tant il faut tout mille et et ça tant il faut bomba balancer la colonna Jésus Christ Messia. Moi aussi quand la mission distraction. Au moins il na yebi et donc on a vu nanga et ça la devise la tchana mutu que l'union soit ezali et éternel en fait. Nous sommes dans l'éternité. Nous avons un jour. Nous avons un jour. Attends, ton livre va y mettre un jour. Donc, les Seigneurs, il y a pour nous que nous dans Zambé, parce que la Bible nous dit chercher premièrement le royaume des cieux. Libana aux hommes de Gaïkoya. Mbongo aux hommes de Gaïkoya. Nous sommes de Gaïkoya. Il y a un jour où nous avons la scène à ma belle. Et là, on va éternel. Donc, on est là pour bon de là. Donc, on est là pour bon de là. La distraction dans le peuple de Dieu, la distraction continue. Parce que comme le Mabakou, tu as vu qu'en ce moment, nous avons été dessus par la serviteur de Dieu. Mais la serviteur de Dieu sera amenée mon côté. Pour ce qui est là, nous avons fait pour la faute, nous avons fait nous avons dernier jour à juger, nous avons problème. Si on est mélangé, on va faire un ensemble de sali boy, on va faire des différents. Mon frère ensemble là, il y a une fois qu'on a besoin d'ensemble à quel là. Prions le Seigneur, nous avons l'église, la distraction. Alors, on a vu sur la distraction, on continue, prions le Seigneur. Éternel notre Dieu, Papa, Nalola. Et voici au devant de toi, l'homme de Galilée. Papa, yo emi ngai kolekanga imoko. Oyebe tango na kanzamba lola. Yo kelanga mawa, Jésus Christ. Na beli molimo na yo. Eko esukanga, eka olanga na distraction, eka olanga nzambe na lola. Na o esukanga na yo nzambe na lola. Papa, donne ça para kobanga yo. Yesu na kusaka na kobanga yo nzambe na lola. Donc la fatigue dans le cœur, la vie à la nzambe na lola. Donc la douleur au Dieu d'Israël. Donc la fatigue dans la vie à la Seigneur, voici la main à la distraction éternelle. Nzambe, il y a la cosa comme ça para na mais papa, yo tele ça para na nzambe. Ataba on passe à chaque fois qu'on a vraiment la église la renaissance. Nzambe on va nous aider. Donc on a et les gars comme toucher amen yo so et les gars comme ça isika. Nzambe, quand il s'en réveille na bien para na yo. Quand il s'en réveille au éternel des armées. Quand il s'en réveille papa faut moi la commission na molimo. Bango na wewe omba mi o nzambe na lola. Papa to bemisi nyonso. Complot nyonso éternel bazo sali ko na peuple na nzambe. Na comme mabango na distraction, na ba lourdeur, na ba fatigue. Toza ko détruire en cet après-midi d'aujourd'hui. Na kombo na Yesu Christ Messia. Mosika na biso distraction, mosika na biso lourdeur, mosika na biso o nyonso eza pour na lokumu na yo te nzambe. Na bango liokoza nzambe. Na commission koza elonga. Naïbi que papa yo kosala inene na vie na biso. Éternel notre Dieu. Tokoleka na kobondela kotika moma prédication na boko na Nzambe. Je sais pas si on va commencer par ça l'offrande. On doit prier pour la prédication pour la Nzambe. Moment offrande. Donc prier pour la moment offrande. Non, prédication. Tokoleka kobondela pour la prédication. Nzambe ya kotika
Kotika Mosali Nayewa Koutia la paix midi à l'heure à Mabokonae. Prions le Seigneur. Éternel notre Dieu, Papa Naloa. Toi, pour recommander Mosali Nayo, pour appeler sa solidarité la paix midi à l'heure. Papa, toi, comme vous l'avez été, toi, nous avons utilisé puissamment pour la gloire de Dieu d'Israël. Papa, tu as été remis sur le après-midi à l'heure. Et nous avons en plus la vie de la mission nous envoie dans la Jésus-Christ est allé pour le baptême, mais il est allé pour le baptême pour l'éternel des armées. Parce que la Bible dit la mission, nous sommes pour les gamins, nous sommes ensemble pour les gâter. Nous sommes ensemble les années de prophétie par excellence. Papa parle nous cet après-midi d'aujourd'hui. Toi, tu as eu comme ça, il a eu des ensemble dans l'eau. Si tu as été comme maman, pour la moka, tu as eu Sika, à Zoé, plus qu'il y a eu la part de Dieu d'Israël. Tu n'as pas pour les opposants ensemble. Tu as dit moment où il y a prédication, on a beaucoup de donc, commission pour Jean-Madame, ils ont utilisé puissamment pour la gloire de Dieu. Donc, les gars, on de la bonne offrande. Donc, ils sont OK. Bible les autres de la Bible, ma beaucoup combatté dans l'église. Et puis, les autres de la Bible, dans Malachie 3, Bible de verset 1. Que, tous aux sans amis, dans la dîme dans l'offrande, le bazanga, mais ce qui est allé, il y a qu'à tchapar na yo. Pour moi, la banque en Zambie, pour moi, la banque en mobilité. Pour moi, la banque en mobilité, mais en Zambie, pour se souvenir dans les derniers jours. Tchaka pour en Zambie, contribuer pour l'œuvre de Dieu, pour moi, de la pour l'offrande, et puis, l'enveloppe des alliés, awa, to fout à la salle. Moi, on n'a pas pensé, pour l'enveloppe, il y a loyer, et puis pour l'enveloppe, il y a dîme. Prions le Seigneur. Tout ce qui moment, il y a offrande, nous avons touché moi pour mon corps. Papa, où vous contribuer pour l'avancement à l'œuvre de Dieu. Yo pambolaye, yo salé de génération en génération. Yo kanise la libotanaye, yo pambola bangonzambe na la. Papa, merci pour l'invité. Bah, nous allons toucher les bangonisa pour la contribution à l'avancement à l'œuvre de Dieu. Kolonzambe, kolonzambe, nanguya. Kolonzambe, tokumisi yolelo. Kolonzambe, kolonzambe, nanguya. Kolonzambe, lokumweso nganayo. Nakumisi mokonzi, zambe nangai. Alleluia, Alleluia, kembo, kembo. Hosanna na Yahweh. Kembo, kembo. Hosanna na Yahweh. Kolonzambe, kolonzambe, nanguya. Kolonzambe, tokumisi yolelo. Kolonzambe, lokumweso nganayo. Nakumisi mokonzi, zambe nangai. Alleluia, Alleluia, kembo, kembo. Hosanna na Yahweh. Kembo, kembo. Hosanna. Alleluia, Alleluia, Alleluia na Yesu. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Éternel notre Dieu, pour de la bonne offrande, Nzambe topambolio, Nzambo akanisaki moko na moko, Seigneur Jésus-Christ. Nzambo atalaka mitema papa, topesi yo le meilleur de nous-mêmes au Dieu d'Israël. Papa pambola biso, pambola moko na moko Nzambe na lola, oyo azangi musala pesa ye musala, oyo azangi bana pesa ye bana, oyo azangi nyonso papa oyo yebi posa moko na moko kokisa Nzambe na lola. Na beli makila no kaka offrande au Dieu d'Israël. Na détruire oyo nyonso kokozala na mbongo ya mabe, na rendre honneur le sang fait au nom de Jésus. Papa pambola biso en retour au Dieu d'Israël. La commission la combo qui te kozala pour Jésus-Christ. Amen. Amen. Donc on est dans un temps de louange et puis on est dans la prédication, même louange. Yahweh na bibele, Yahweh sanjolama. Yahweh na boboto sanjolama. Yahweh, Yahweh na bibele, Yahweh sanjolama. Yahweh na boboto sanjolama. Bandeke na likolo bakokumisa yo. Bisipe na mayeko sanjola yo. Yahweh na boboto sanjola. Oya solo
Avant que la servante de Dieu Mamani Aleka Totiki Moma Oyo Zambe Asungaya Kota Katinaye apesa ye bile ya molimo pour apesa na bapate ya Zambe Tobodeli. Seigneur notre Dieu Papa, ya solo yodo sagisi biso mokola lelo. Yolobi esika babale basato bakoza. Bayi zambo inabeka kibino na koza la babino elongo. Papa tango ekoki yondo loba kati na servante na yo. Longo ya nyonso ezalaka ekibomoto. Kasi yelo bate Saint-Esprit akota lisikoyo kati na ye. Apesa ye maloba ya bomoyo. Oyo ya kopesa na ba peuple de Dieu. Papa sunga ye. Pona makasi na ye moko akokite. Kasi na ye kotika ye na maboko na yo. Olimo mo santo yo de kamba ye. Ebandeli kino na suka. Tika ete Saint-Esprit sala kati na ye. Na kombo ya papa mwana po olimo santo. Tolobi. Merci Seigneur Jésus. Tobeti maboko banda que la servante de Dieu maman ni azali koleka. Alléluia. Amen. Ya sola zali nzambe nzamba pambo la servante na ye. Omemi biso vraiment liboso na nzambe. Ya solo nzamba zana bomoi. Ngambo na kokite. Komema ekurusu. Penangu ya na Yesu. Penakokie. Éternel Dieu tout-puissant, Dieu de l'amour, Dieu de miséricorde, Dieu de bonté. Nzambe na mawaya solo zali mokonzi papa, tosengi yo lisusu merci. Kolo yundo yakina liloba wela taki nzoto Seigneur Père de gloire. Papa, tangu peuple badaki kolela Seigneur, tu nous as envoyé ta parole. La parole qui est toi-même Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Liloba oye yaki kolole sumasi apote kango la mokili. Liloba oye yaki pote kango la mabota. Liloba oye yaki pote changer la citation ya bato. Liloba oye yaki pote éclairer ténèbres nyonso Seigneur Père de gloire oye kufa ki peuple na yo. Liloba oye yaki Seigneur Père de gloire pote pesa kinya. Père, laisse que à travers ta parole papa. Ngai na loba te me yo loba. Kolo lata nzoto oyo papa, lata monoko oyo Père éternel. Bon moto na nge limwa, molimo mo santu yonde loba Seigneur. Na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus. Amen. Ya solo maloba ya nzambe ezali koloba na biso, ya solo ngonge pukusani, toko tanga na mokanda ya Psaume 1. Nzambe azali komemanga na Psaume 1. Pourquoi azali komemanga na Psaume 1? Tokotanga toko comprendre eloko nini Nzambe alingi to comprendre ngai na yo na après-midi ya lelo. Azali kotalisa biso alobi ete ya solo banzela eza mibale e bato pe baza mibale. Bazali koloba na biso des hommes, des voies, des destinées. Alléluia. Donc pour
de méchants, qui ne s'arrête pas sur le voie de pécheurs, et qui ne s'assit pas à compagnie de moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel, et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau, qui donne son fruit à sa saison, et qui donne le feuillage, ne s'effraîchiront point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'est pas ainsi de méchants, ils sont comme des pailles que le vent dissipe. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée de justes. Car l'Éternel connaît la voie de justes, et la voie de pécheurs mène à la ruine. Alléluia. Tobeteli maloba ya nzambe maboko. Alléluia. Ya solota nzambe azali kotalisa biso alobi ete esengo na mutu oyo azali kotambola na lolenge oyo ya conseil ya bato mabe te, me na lolenge oyo nzambe na moto oyo azali kotambola na conseil ya bato te, me na conseil ya nzambe. Bien aimé, et tant pourquoi nzambe azoloba na biso des hommes de destinée, parce que na destinée na biso oyo tozali koparcourir na kati na mokili awa, tozali komona na banzela na biso ntango totambolaka tokutanaka na bato, na bavie oyo totambolaka nango na bacouple na bafamille, tomonaka ete omona kaka mutu moko deux personnes oyo bazali kotambola na nzela, mais moko azalaka toujours na bapense ya contraire que l'autre. Alléluia. Ah, bazali koloba na biso ete esengo na mutu oyo azali kotambola na baconseil ya bato te, mais oyo azali kotambola selo baconseil ya nzambe. Azali akozala lolenge nini, aza lokola mutu oyo aza alonami pembeni na mai. Alléluia. Mutu oyo alonami pembeni na mai, yeba ete azali mutu oyo azali kofleurir, yeba bomoi na yo ekofleurir, vi na yo ekofleurir. Alléluia. Et tant ozali kotambola lolenge nzambe azali koloba na yo, ozali kotambola selon la parole de Dieu, selon l'ordre oyo nzambe azali kopesa na yo, yeba ete bomoi na yo nyonso okozala na vi na yo ekozala toujours réussi. Alléluia. Eloko moko te oyo nzambe alemana nango, quel que soit domaine nini oyo ezali koderange yo, faut kotala est-ce ozali vraiment planté pembeni na nzambe. Est-ce que bon il a vraiment estime pas mal en Zambé? Est-ce que la connexion en Zambé? C'est ça, et c'est les moutons à là. Mais son côté bien, n'a pas chemin la mission total bolaka. Total a toujours oyo mouton azali. Oyo mouton azali kolobana yo. Yango ozomo na ete ba via ba tebele bazali ko réussir te parce que bazali ko chama to ina mamona koyoka ba conseil ya bato. Alléluia. Koyoka conseil ya mouton bazali kolobana biso ete méchant ayaka toujours koyako chama lobana ye paloba mususu koloba oui avant pesa ngai conseil moko ya malamu vraiment tika nalanda conseil o bien aimé yeba ete mutu moko te oyo azali le meilleur conseiller soki ezali ye moko Jésus Christ te. Alléluia. Le meilleur conseiller ya bongo ya mutu eza Jésus Christ ye moko. Raison pour laquelle alobaki ete sans le Saint-Esprit vous pouvez rien faire. Allez koloba na biso ete nani sunga molimo mosantu yende mutu azali kotalisa yo chemin, yende mutu azali koconduire, yende mutu aza le meilleur conseiller na yo, yende mutu aza le vrai guide, yende mutu agidaka yo, yende mutu akokide yo na chemin ya lumière eno ya ténèbre. Alléluia. Parce que mutu ya mokili ntango oza na ye azali koconseiller yo, azali koloba noko makambo mosusu, akotalisa yo bafai, akotalisa yo derrière, akotalisa yo bamakambo ebele, akoloba tala ozomona te oyo eza boye tala zongisa bo mutu azakaka toujours mutu, mais le Seigneur toujours ye ntango atalaka ntango baye kofunda mutu na tie parenthèse. Alléluia. Ntango bayaki kofunda pardon mwasi oyo asalaki adultère et pas Jésus-Christ, baptisateur bayaki ebele na mabanga po balapide cette femme, mais Christ alobaki dini. Pour la communauté, le vrai conseiller, le meilleur
boye asali adultère azali ndumba azali boye azamuta lokuta balobaki onyusu bakokaki koloba mais Christ eloko nini asalaki le temps bakisateurs wana bazalaki wana Christ azalaki toujours kaka kokoma na se Christ azali kokoma makambo oyo Jésus-Christ abandaki kokoma moto atangaki yango akokaki kotanga yango azalaki te alléluia parce que langage ya Christ eza lolenge moko te na langage ya motu alléluia moto azali komona berere moto azali komona badefo moto azali komona oyo kaka tomonaka ya bacondamnation mais epai ya Christ yeba ete bipai bazali kokondane yo Christ ye ayaki mpona kolongola condamnation wana alléluia Christ atali alobi oui c'est vrai akometaki asalaki yango mais nga mpe naboyi te loi ya Moïse elobi boye oui botangeli nga baloi ya Moïse mais babosami ete Christ ntango ayaki mpona kolongola loi wana te mais Christ il était venu étant que les conseillers étant que un avocat alléluia ayaki mpona kodéfendre kolongola cette condamnation oyo bandaki kokondane biso ya baakisation yango tozomona eza na bato ebele oyo bazali kotambola na baconseil ya bato bazali koyoka mwasi wana aza boye nde wana azali boye ofami wana eza boye kokota wana kuna kosala boye te bato ebele bapedra héritage na bango a cause ya koyoka litoi na mutu oyo azali pembeni na yo faut qu'on faire très attention na baconseil na baakisation ya bato bazali koloba na biso ete mutu azali kotambola selo ya conseil ya Nzambe aza mutu oyo aza lokola ete alonami pembeni na mai e mutu alonami pembeni na mai yeba ete ntango mai ezali kozwa nzete wana ezali kobota na lolenge moko ya malamu ezali kobota bambuma kitoko ezali kobota bafei kitoko ezali kopesa bote mosusu na liboso na bato tomonaka yango natire ezali koenseigner ngai na yo bazali koloba ete maloba Nzambe euti korevele na biso ezali koloba méchant ye ntango azali kotambola na kati na voi na ye afleurisaka te alléluia na voi oyo ya bato mabe ezalaka toujours mabe ezalaka angene ya voi ezalaka toujours ya mabe ezalaka ya malamu te yango ozomona ete Seigneur azali kose révéler l'après-midi à lelo azali kolinga ete mutu nyonso tu atambola droit liboso na Nzambe yango bazali koloba na biso le monde ou Dieu quand tu suis le monde eza na bamakambo na bango na baprincipe nango ya bacondamnation nango na bamakambo oyo ezali kotambola na kati na mokili mais na oyo ya Nzambe ayaki mpona kopardonne ayaki mpona kolongola mabe ayaki mpona kolibere ayaki mpona koeklere ayaki mpona kopesa kimia na kati na mokili alléluia yango raison pour laquelle Seigneur Jésus-Christ alobaki ete bato oyo Nzambe atindeli yo azali na droit ya kotia bango libanda te quel que soit ya marche quel que soit lolenge oyo bango baza quel que soit leur comportement quel que soit leur caractère quel que soit leurs œuvres ntango mutu oyo aye na kati na ndako ya Nzambe oyo akoti na kati na ndako na Nzambe oyo bato bazoloba wana aza ndoki wana aza sacer wana aza ndumba wana azali mutu alokuta wana azali boye yeba ete Christ alobi ete akoki kobwaka mutu moko te oyo Nzambe apusi na kati ya ndako na ye alléluia mutu wana aye kosenga lokola nde biso tosengaka une refuge aye kosenga ngunda na kati na ndako ya Nzambe alléluia ntango toyaka na kati na bamboka mindele toyaka mutu na mutu ayebi lolenge nini akotaki na kati na mboka oyo e mutu oyo azaki etange un réfugié akoti na kati na ville ya mboka wana esengeli batala d'abord dossier na ye bacomprendre eloko nini ememi ye oyo aye kosenga ebombamelo na kati na mboka oyo alléluia raison pour laquelle bien aimé totika kosala bakisation na kati église l'église c'est une hôpital alléluia mutu nyonso tu ya mabe na bato ya malamu toza biso nyonso tu kosangana na kati na église eza lokola ambassade na kati na ambassade ntango ozwi problème ozokokima soki okoti kaka na kati na ambassade porte ekangami mutu moko te même abandaki kolanda yo même ozalaki na raison même ozalaki na tort
te na kati na ambassade parce que okoti na esika o eza ebomba melo. Alléluia. Donc bakisateur bakosuka libanda. Bakozela kaka ke mukolo yo kobima. C'est là où bango bakokanga yo. Yango ozomona ete bien aimé tango za pembeni na Nzambe, tango za na kati na ndako ya Nzambe ezala mutu na esengo. Alléluia. Na bisika oyo biso tokoti kati na esika oyo eza bisika oyo ye moko Nzambe aza. Mutu mungunya oaza libanda oazali koluka vi na yo oazali koluka kodetruire yo oazali koluka mabe na yo akoki kokota kati na esika oyo te etanke okoti na kati na parvi ya Nzambe. Alléluia. Etanke okoti na kati na église ya Nzambe loba ete église wana ezala ya Nzambe te mais soki église oyo lokola eza ya Nzambe tango kimi na kati na esika oyo yeba ete oza protégé. Quel que soit le problème, on va protéger. Yango esengeli mutu nyonso tu acha matoi na ye na maloba ya Nzambe apesa bongo ina ye nyonso epai ya Christ. Christ oyo abengaki ngai na yo na après-midi ya lelo. Christ oyo ayaki kokufela ngai na yo. Christ oyo ayaki kopesa bongo po ete tozala sauvé, po ete tozala libéré ngai na yo. Alléluia. Esengeli mutu nyonso tu alanda ordre ya Christ oyo apesaki. Ordre na ye apesaki na nzela ya basali na ye. Alléluia. Yango maloba na Nzambe ezali koloba na biso ete aza nsima maloba ya basali na ye mpona kokokisa. Tango ozali konéglige mosali ya Nzambe olobi wi azaka mutu lokola biso. Oui, c'est vrai. Aza mutu. Eli mpe azalaki mutu lokola biso. Abraham mpe azalaki mpe ka mutu lokola biso. Et Moïse aussi azalaki mutu lokola biso. Bazalaki mpe na basentiment lokola biso nyonso tu. Mutu nyonso tu aza mutu. Mais tango balobi là où il y a des hommes, mais il y a aussi les choix de Dieu. Alléluia. Ba oyo Nzambe apona, ba oyo Nzambe asala choix na ye ndenge asalaki choix na ye mpona David. Biso tobandaki komona oui David na temps na biso tokoloba c'est un impudique. David aza nani, David aza mobomi, aza nani. Mais c'est un choix de Dieu. Alléluia. C'est un choix de Dieu. Yango totikaka kokondamne oyo vraiment eza une condamnation totikaka ngo tosala oyo Nzambe azali kosenga na biso na kati na église na Nzambe tosala d'abord premièrement au Christ abengelaki biso tosala mosala ya Nzambe toadore Nzambe tokumisa Nzambe toeleve Nzambe mission ya atindaki biso alobi ete bokende na babrebi perdi atindaki biso bipai babrebi perdi bazali ba oyo Christ aza na bango besoin ba oyo bakangami na ba prison satanique ba oyo bakangami na ba prison ya ténèbres ba oyo bakangami na bakati na ba maladi babika ba oyo baza na ba problème bazwa ba solution. Mission Christ atindaki biso c'est ça, les missions de libération. Alléluia. Esengeli na kati na ba parcours na biso totalaka tokendaka na bopito ipai bato baza na ba problème okwende okutana na bandeko soko moni ndeko no aza na problème kende kutana na ye loba na ye na maloba ya Nzambe oyo ezali komata kati na yo oyo Christ atindaki yo na mission etotika kocritiquer totika kotonga totika bakisation na bato nzela o Christ atindaki biso eza mosusu mais biso tozali kolanda destiné mosusu. Alléluia. Esengeli mutu nyonso to azwa conscience na ye mutu nyonso to aza na mission na ye o Christ abengelaki ye mutu nyonso to aza na mission na ye mutu mosusu azali fort ta mosusu na mission batindaki ye ya koteya mutu mosusu aza fort na baservice mutu mosusu aza fort na évangélisation mutu mosusu mission na ye eza fort ka na koadore Nzambe na bayembi yango monaka mutu mosusu azoyemba soki azoyemba okomona mutu afandaki na salle basimbi ye kutu te mateyi eleki nanu kutu te mais le Saint-Esprit abandi déjà kotouche mutu wana. Donc pour dire que mission ya bayembi eza mpe na mission nango mpe oyo etushaka mpe bato oyo mpe babikaka mpe na nzela kaka ya koyemba. Alléluia. Yango esengeli mutu nyonso tu na kati na église ntango ozosala mosala ya Nzambe sala yango na bolingo. Alléluia. Mosala ya Nzambe basalaka yango na bolingo. Oyebi ete quand je suis à l'église c'est pour servir Dieu. Quand je suis à l'église c'est pour Dieu. Oui, l'église toyaka mpona mutu te mais toyaka mpona kosalela Nzambe mpona Nzambe. Biso nyonso tu tofandi kati na esika oyo tozali basali ya Nzambe. Alléluia. Mutu moko te akokoloba ete nga naza mondimi non mondimi azali awa te biso nyonso toza na mission mutu nyonso tu aza na
mission oyo nzambe abengelaki kati na esika oyo esengeli mutu nyonso to asala part na ye na kati na litonga oyo. Soki omoni oza fort mission na yo oyo nzambe atinda yo na kati na mboka oyo na bomoi na yo, soki ezali evangelisation telema pour l'évangélisation, soki ezali mpona koyemba bainstrument ezali wana, place ezali mpona koyemba, soki ezali mpona komodere esika ezali okoki komodere, soki ezali protocole baplace ezali ebele ezosenga baprotocole, soki ezali intercession problème eza te, service ya nzambe eza tellement monene mais basali baza moke. Alléluia. Pourquoi basali baza moke? Parce que mingi bazali kotia matoi na bango mpona koyoka bato olie bayoka nzambe. Alléluia. Yango ozomona ete bamakambo ebele ezali kokangama ya bana na nzambe, bamakambo ebele ezali komarche te parce que tozotia d'abord oyo ezali babarrage biso moko, babarrage ya bamakambo ebele, babarrage ya baaccusation, babarrage ya bacondamnation oyo biso moko tozali kotia. Quand tu condamnes quelqu'un, oza ko se condamner pe yo moko. Alléluia. Tango ozali kokanga ba porte yeba ete ya mutu ozoko mikanga pe porte yo moko. Esengeli mutu nyonso tu azala libre, mutu nyonso tu azala lesengo, mutu nyonso tu azala na kimia, mutu nyonso tu afandisa bolingo ya nzambe na kati na motema na ye po ete Christ akoka kopere miracle na kati na bomoi na yo, po ete Christ akoka kozwa esika na kati na bomoi na yo pe na kati na libota na yo. Alléluia. Ya solo ngombe kusani ngai na komi na ngana suka maloba oyo Christ a se révélaki oyo alingaki de tout comprendre na après-midi à lelo, c'est ça. Na bavwa na biso na ba conduite na biso to faire très attention na oyo toza na oyo tozali kosala, to faire très attention. Misala o Christ abengelaki biso esengeli tosala ngo d'abord liboso, tosala ngo na bolingo, tosala ngo na kimia, tosala ngo lolenge oyo nzambe alingeli no lolenge ya bato. Alléluia. Tika ete nzambe apambola liloba na ye, nzambe apambola bandeko nyonso oyo batie matoi na bango mpona koyoka maloba oyo ya nzambe oyo ezali conseil oyo epesami na après-midi ya lelo, po ete motu nyonso tu azwa conscience na ye, po ete akoka kolanda nzambe na kimia, akoka kosalela nzambe na ye na libération. Nakanisi nazongisi maloba na mosali na nzambe mpona komema bato na kati na prière. Merci beaucoup, Maman Nzamba, pour ton avis. Tout le monde peuple ya Nzambe ya solo toyoki liloba ya Nzambe. Liloba nde bango balobi ete ntango Nzambe akeli mokili yango ezalaki liloba nde ezalaki ye moko Nzambe. C'est vrai, ntango tomonaka tozotanga histoire ya Moïse, bato ebele mingi bamitiaka ntango mosusu na esika ya Moïse. Balobi, mais sekelaki ayokela Nzambe, pourquoi abetaki nzete wana Nzambe alobi nde abetaka na mbala moko, mais akobeta yango deux fois comment? Yango azalaki puni. C'est vrai, ezalaka malamu mpona kokondane, mais soki otali souffrance oyo Moïse amonaki, pasi oyo Moïse amonaki, ntango 40 ans ya souffrance, bato ebele na bikukuma ya Moïse, complication na complication. Otali bato ebele mingi bazoyebisa Moïse balobi me toyebi que c'est vrai ozali na Nzambe, mais esekeli Nzambe na yo mpe ata pourquoi otiki biso ti na Egypte? Esekelaki na yo otika biso na Egypte parce que kuna quand même tozali kolia. Bazali kokondane Moïse balobi ete tozali kolia malgré tozalaki esclave, mais topréférons tika biso na esclave. Mais yo oyebisi biso maloba kitoko, maloba ya libération oyo esekeli ke tokende na Kana. Mais Moïse tala esika litokomi, tala souffrance nini omemi na biso. Sikoyo yebisa Nzambe na yo esekeli tomela mai, yebisa Nzambe na yo esekeli tolia. Moïse ntango mosusu mayele esilaki akomata na ngomba te afukami azoyebisa Nzambe alobi ete papa peuple na yo ya solo bazali kotuna pasi oyo bazalaki nango na ndenge nazomema bango bazokomprendre eloko moko te. Mpona komona ke makambo oyo tozomona lelo tomitungisa na biso te, Moïse amonaki pasi. Soki
bomoto. Et yaka, même dans l'homme de Dieu, tant que azotala, oh azosala kati na bana, mais azotala bitumba, oh azotela kati na ye. Au lieu que peuple ya Nzambe, ba tele mapona ko soutenir Moïse, ba tele mapona ko lela na Nzambe ke papa sunga ye parce que ça bitumba, ezali makasi, ça bitumba ezali na molimo. Mais sunga oyo tele biso ko la berger pour que akoma na mission na ye alonga. Mais bana na Nzambe, mission ya Nzambe ezalaka facilité. Ezalaka facilité. Sokotali ba prophète mingi, ba sali mingi Nzambe atinda bango. Mingi ezalaki nango ya pasi. Okozala na esengo soki olongi. Okobundisama na ndenge moko bana na Nzambe moto akosa yo te ntango mosusu okolela. Ngai pere na bino nazalaki batango mosusu nazosala raison moko te ntango mosusu okomona salete na ngai kangami. Nake kosala mosala me nazolela na Bible. Comment expliquer na kovivre sikoyo comment na bana na ngai na mwasi na kovivre comment? Mais nyonso ezali mpona nini? Pour la force oyo eza kati na yo ntango yokangama deja coutume ba force ya sorcellerie ezomenase yo. Mais ngai hyper spirituel ntango na bandi kobelela Nzambe na ngai ntango na bandi koinvoke puissance ya Nzambe yo ozala libere yeba yango bien ke ba force oyo ezokombattre yo ekokombattre na ngai. Mais kanisa sikoyo soki oza 10 soki oza 20 combien d'esprit oyo ekoya kokombattre ngai? Mais tant que vous avez aussi bagaité, vous avez côté finance. Côté finance. Il y a un moment où conseil en Zambé, tant que assis l'église en Zambé, tu es côté finance. L'église en Zambé, ce que famille, tant que souvent en Zambé, on essaie de passer dans la Walia, on essaie de passer pour vie chrétienne et c'est l'homme de Dieu a pensé les lois ressuscités. Homme de Dieu et c'est qu'il y a tout le temps caché. Il y a collé les Nzambé. Pour la vie à Bana Nzambé. Il y a beaucoup de la retraite. Pour que Bana Nzambé va Kangola. Et c'est facilité par les Rwandais. Pour homme de Dieu, ce qu'on a souci à Bakamomo Sousso. Et ça, mal monté. Homme de Dieu à Zamutoyo. Il faut qu'on dans la vie à sacrifice pour que la force, puissance, ou l'ensemble ait démarré. Le peuple ensemble c'est qu'il va bien. Et parce qu'il y a ça et Mutuna, ou la Mutuna biso, ça y a ensemble pour la souka. Pourquoi le peuple n'a pas quitté? Il y a beaucoup de ensemble, beaucoup de la capona, ou va bénir serviteur de Dieu. Beaucoup de qualité. Serviteur de Dieu. Azal le premier moutou au diable azali ko cibler l'église. Satan a sauté à côté l'église. Il a ciblé à moutou el homme de Dieu. Pour ça, il était à combattre l'homme de Dieu parce que l'homme de Dieu il doit abandonner. Les collègues qui nazo solona de komoko asanagola azole alobi papa tala nazobela tama kama nazomona. Et tant que la bonne époque a biki, alors dit ah papa za musika, mais nazo le la siko za basumangana comme pele na yo. Na tout bien alors dit pourquoi alors dit c'est vrai basali azave pe basali, mais eloko ngana moni tant yo bondeli na sentir eloko musukati na yo. Mais na bino moko batkoye sika oyo bande ko ngai boye ba totamboli mingi. Na kati na siko yo eloko zamba yebisaki ngai tous en droit et liberté. Peuple en Zambé ou à l'église, ce qu'il y a un malade, de voir la biche ezali enimité, tous sont gaillés à Bika. Ce qu'il y a un mutu à Bofinga, mutu à Boswana, mutu à Kobo, et ce qu'il y a abandonné Makabuya Salaba pour un Bika contre la Bokoze Likolo. Mais tant que tu es à de Konagaï Maté et Touchaka, et quand on touche, on a point de sous-sol au Salaba. Mais quand on a passé en Zambé, non, il fallait porter à boy, c'est que l'autre à boy, parce que les autres étaient non. Et c'est que nous nous sommes à Zobi l'église, à Zoaka par Naya le Biké, les campos boy, la peine à Salakayabo. Et c'est que l'inatique. Et ça, les gens comme autant maman, il veut à Zo modéré, à l'obi la vie était, c'est vrai, mais il va comprendre les temps où il était. Ça, c'est vrai. Et ça, le temps où il va te mêler distraction quand il va casser dans mon
bato ebele mingi bazali kokota na baposa mosusu pasi ekoti ezali ntango Jésus-Christ atunaki eske nakoya kokuta bato na motema. Mama akebisi biso alobi ete c'est vrai tokosalaka te liwa ezali mais esengeli toyeba ete soki liwa ezwi yo na nzela ezwi yo partout place yo kozala ekutela yo batala nini yosalaki ozalaki moto ozali kotambola na Jésus-Christ to ozali kotambola na Satan. Parce que Satan continue à vitesse moko supérieure na mabota nyonso ya bana na Nzambe bandeko na ngai nazali koyebisa bino tozali sikoyo réclamer surtout avant tokota na fin de l'année, c'est maintenant ou jamais. Satan continue à vitesse supérieure avant tokota na fin de l'année ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai mobali oyo oyokaki te ntango yango nazoyebisa yo banda kobondela banda kosala alliance na yo na Nzambe. Kosala alliance na Nzambe ezali ndenge ebele tala ntango tokomaka na fin du mois mosusu ayebeke ekomi ntango oyo tofutaka sale ntango mosusu akimi na ye alingi na ye kofuta te ezali hôpital c'est hôpital awa bayebisaki biso tokoki kobondela mpo na motu tokoki kosala motu délivrance tozali na droit te tokoyebisa ye ke facture oyo tosali ndekopesa boye non tokoki kosala yango te mais sengeli na motu ayeba basacrifice ayeba ete eza na makambo ebele mingi oyo ye moko asalaki Nzambe asepelaki te yango ntango ozali kosubir baconséquence ya makambo ebele mingi oyo osalaki baalliance mingi oyo osalaki il y a un Dieu Nzambe abajiste azali okozwaka eloko ezotushe motema na yo ofukami na yango tokobondela me lisusu ezosenga sacrifice. Pourquoi Jésus-Christ alekaki na sacrifice oyo ezalaki ya motuya koleka ntango atalaki yango balobi te papa s'il y a moyen cette coupe s'éloigne de moi mais moyen ezalaki te andimaki kokufa mpo na péché na yo andimaki kobetama mpo na makambo oyo osalaki mais soki balobi na yo ndeko na ngai efriske oyo ozosala sunga église ya Nzambe sunga bavere sunga bana etike. Combien de bato tozomona bango lelo na batrain bisika mosusu bazolela pasi nabombelaki bino te nayebisaki bino ntango konfirme ebandaki ndeko na ngai ya mwasi ya mobali nazwi saki nalobi na mama nasondela bino biloko kote ya millionnaire kotambola nauti kosomba biloko babourse naye mpona mata na train bandeko na ngai motu ya fu motu ya liboma aye azosenga nga mbongo alobi pesa nga mbongo nazwi mpe mbongo na poshe oyo namemisi na pesi alobi na ngai me mbongo ozopesa ngai eza moke nakotisi loboko na poshe lisusu ya gauche na pesi ye moto ya liboma alongwela loboko oyo ake kotelema koto oyo alobi na ngai ozososola ngai te kasi yo olukaka ngai mais pourquoi ozososola ngai te natali bonga alobi makambo nini oyo nga nazomona atali naseki alobi c'est moi Jésus-Christ tala na ye nakoti na nzoto ya bato baboma esika oyo nga nazwi esika ndeko na ngai ntango atali nga alobi ete continue misala nayebisaki bino bien je suis avec vous bana na Nzambe ntango nakomaki na ndako le Saint-Esprit ezalaki kotambola na ngai ntango nazoyebisa mama le Saint-Esprit ezwi ye directement Seigneur abandi oloba kati na alobi oui c'est moi Seigneur esi nakiti nazala basali ya Nzambe nyonso oyo bazalaki kobenga ngai soki nayebisi bango yango le Saint-Esprit ekiti elobi je suis avec vous bana na Nzambe nazali kokebisa bino encore nazali kotire attention na bino na pokwa lelo le Seigneur Jésus-Christ il est là déjà il est là déjà il est là tozali kovivre le moment moko bainvisible esibatele kota l'église ya Nzambe te mpona bato mais enlèvement il est prêt. Il est prêt quand il y a enlèvement et comme il est prêt. Mais bato ebele bakokota na bango te. Tango oyo bazali komona bato ebele bazala koyimayima. Tango oyo bazali komona bato ebele mingi bazali koaffaiblir bato. Bazali kokota na distraction, bima na distraction. Parce que comme mosala oyo atelemisaki biso, il est là. Il est là le temps. Il y a Seigneur Jésus-Christ, il est là.
Alors ils vont nous cangailler, bon belle la gaille, tango na nazali na matoi ya koyoka nazali koyoka bino. Mais tango nazali koya, on nous papa bavon au mona ili susute. On nous que église na Nzambe, même si l'église na Nzambe kangami passe kozala na bana ya Nzambe. Passe kozala. Bosali ya Nzambe azala na compte ya Coran, mais bana na Nzambe oyo bobengami, oyo boyebo zokota na kati église ya Nzambe, na yebisaki bino bien que ngai mosali ya Nzambe na kosaki bino te, na yebisaki bino ke na mona ye. Yeah. Mission na biso ezali ete bato babika. To détruire peuple ya Nzambe te, mais bato babika. Il a dit, allez plutôt vers le bleu perdu. Bato ebele bandeko na baza perdu, baza na hôpital. Tango mosusu aza na ndekote, mutu te ya kotala ye. Mais soki tokomo kota na hôpital, soki tokomo sala misala ya Nzambe, tala Jésus-Christ akozala misengo na biso. Misala oyo atindi biso, misala oyo abengi biso, eza misala pasi mpe misala ya mawa. Bokanisa bato ya liboma bato ya fu. Tango mosusu tango na tango na bimisi di euro na pesi motu. Motu azwi boya azolenga. Parce que mona ngai mosusu bato ya ba 10 centimes. Bato ya mosusu ya ene wazwaka na pasi. Mais soki azwi 10 euro, ndeko na ngai motu ya liboma asepelaka makasi. Azopesa yo merci. Azopesa yo merci. Parce que combien de personnes bakopesa motu ya liboma 10 euro na balabala. Otali ba veuve bana etike ndeko na pasi koti ya makasi. Mais nani azali kote ma poste sur la ata na mboka Kongo basali na bango susuti. Pasaka tangu yozwi talaka misala ya Nzambe. Poto ko banda awa tobondeli ndeko na ngai oyo ezozanga biso na yebisa bino na pokwa lelo ba sacrifice na biso eza moke. Ezonganga na bote. Ezonganga te. Toza ba egoïste. Tozolinga nzoto na biso tozolinga ndako na biso plus que oya Nzambe. Mais otala combien de bateaux soki tobandi totanga Congo basepele surtout na mboka Congo oyo bakufa batika ba étage oyo bakufa batika ba immeuble oyo bakufi batiki bomengo. Mais ata tozwi toyeba ya solo soki ozoseme na kati église ya Nzambe soki ozoseme na misala ya Nzambe soki lobi kuna Nzambe abengi yo okokufa okokende mutu esengo po osalelaki Nzambe. Mais soki na misala ya Nzambe yo ozosala vraimen te babosana yo, mais mokolo Nzambe akobenga yo ndeko na ngai ekozala pasi mpe mawa mingi. Amen. Tosilisi na biso soki ezalaki na mwa ntango tozwaki mingi bandeko na ngai totalaka tolobaka église tobandaka 16h mais tokomi retard biso nyonso sikoyo tokomi na temps oyo tolingi tokondela lolenge oyaki lolenge ozonga te okoyebisa Nzambe tango tolingi tokondela awa Seigneur Jésus-Christ yo tomeminga na kati na ndako na yo yo lobi na mokanda na yo esika moko to mibale misato bakozanga yo kozala kati na bango tika pokwa lelo Seigneur Jésus-Christ asala kati na bino tika pokwa lelo olimo mosango oyo eteli na kati église ya Nzambe elingi kosala sikoyo Nzambe ya koti likambo na yo tika lelo ozonga pamba te lolenge oyo oyaki lolenge yo kozonga te totelemi kozonga kiti sangu ya yo kiti sangu ya na yo sangu ya na yo mesika yo kiti sangu ya yo kiti sangu ya na yo kiti sangu ya Hallelujah.
Esprit de maladie, sors maintenant. Esprit de mort, sors maintenant. Tikambuya molimo santo. Banda coopérer. Banda coopérer. Oyo nyonso etelemi lokola esprit de mort. Banda kotika. Nzoto ya moto ekotaki. Banda kobima. Na pouvoir yo pesa ngai. Nazali kotindika moto maintenant. Nazali kotindika moto maintenant. Reçois l'esprit de guérison. Reçois le miracle. Reçois le miracle. Je détruis maintenant toutes les mauvais esprits. Oye batinda ki aliwa. Oye telemi katina yo. Banda kotika corps na yo maintenant. Reçois le miracle. Reçois les guérisons. Reçois le miracle. Reçois les guérisons. Le Saint-Esprit. Amana coopérer maintenant miracle. Amana coopérer maintenant miracle. Amana ko détruire. Et force nyonso batindi aliwa. Banda kobima katina yo. Banda kobima katina yo. Wawe nyonso. Wawe nyonso. Libérez. Libérez maintenant. Libérez maintenant. Libérez maintenant. Libérez miracle maintenant. Libérez miracle maintenant. Libérez miracle. Reçois le miracle. Reçois la guérison. Je chasse maintenant l'esprit de mort dans cette salle. Wawe nyonso bayaki. Oyo nyonso batangaki yo. Soki mokili ekondanaki yo kufa. Ngai mosali ya Nzambe. Oyo Nzambe atelemisi ngai na mission de renaissance. Na ye kobelela bomoi. Ekota siko kati na yo. Esprit de mort. Oyo etangaki yo etika corps na yo maintenant. Sors au nom puissant de Jésus. Sors au nom puissant de Jésus. Reçois maintenant l'esprit de guérison. Esprit nyonso tout. Oyo ezalaki ya maladi. Esprit de freinage. Oyo etelemaki kati na yo. A condamnation nyonso. Oyo mongumi akondanaki yo. Tike bana kobima maintenant. Tike bana kobima maintenant. Tike bana kobima maintenant. Tike bana kobima maintenant. Libérez puissance na yo maintenant. Libérez puissance na yo maintenant. Je détruis. Esprit nyonso ezali combattre libota na yo. Oyo ezali combattre yo ya pauvreté. Tike bima maintenant. Esprit de célibat, sors maintenant dans cet endroit. Papa nazali kobelela miracle na yo. Banda kokita. Banda kopele miracle. Lolenge bana na yo bayaki. Lolenge bako bakozonga te. Yesu Masia mwana na plate. Yo de mimonisa. Mimonisa. Tu es le Dieu de la mort. Tu es le Dieu de l'île. Zambe banda kopele miracle. Banda ko touche bana na yo. Banda ko touche bana na yo. Na be le sang puissant de l'agneau. Et qui t'a maintenant. Le sang puissant de l'agneau. Et qui t'a maintenant ça. Qui dit sa moto na yo. Banda ko déloger. Puissance nyonso ya molini. Oye termine sikole. Na ye kobele la lumière. Le révélateur des choses cachées. A qui t'a maintenant. Le révélateur des choses cachées. Amimolisa la popa lelo. Amimolisa la popa lelo. Ozali mwinda la bobo papa. Ozali zele ya solo petela lobiko. Na bele liyo pesa bobo papa. Na bele liyo pesa kimia. Na bele liyo pesa seko. Na misala oyo papa. Lokola nyonso etelemi. Lokola nyonso etelemi. Je détruis toute la force, toute la puissance nyonso eliaki yo. Oye kangaki yo. Na masumu. Oye kangaki yo. Alokuta. Tika mbetine banda kotika yo. Tika mbetine banda kotika yo. Reçois le miracle. Reçois la puissance de Saint-Esprit. Au nom de Dieu le Père, et de Fils, et de Saint-Esprit. Amen. Papa André, tout ça dans le dossier. Aux hommes de la Papa André, que les hommes ont opéré miracle dans la vie. Les hommes ont mis la carte de la mission de la Renaissance. Il y a des habits qui s'allaient. Il y a des salariés. La servante de Dieu nous a tout autour de lui. Papa, mais ma mission dans le moto, pour le mec dans la main, au sang. À ça, c'est vrai. Abandi, moi, Mikolo, Nyonso, Yakazali, la foi que Zambo avait bien la carte de la Renaissance à Obi Kisaï. Zambo, yo, Abemaki, les Sikolo, les lois face à la carte de Papa André, est-ce que vous avez le loco du loco basi? Vous passez là, vous savez que au pic à l'ayo, les actes au tac, ça va d'abord mieux au monde. Vous avez l'autre, c'est que vous savez.
eloko moko te. Eza eloko esengeli obimisa na kati ya motema. Esengeli mpo olimbisa bato oyo basalaki yo mabe. Parce que ntango ozoluka le Saint-Esprit a intervenir. Nayebisaki yo limbisa mpe bato oyo basalaki yo mabe mpo te Nzambe mpe alimbisa yo. Po yo mpo oza na pana na oyo osalaki. Sikoyo lokola osenga intervention ya Saint-Esprit tolingi tobondela fongola motema ya kolimbisa bato. Po soki ozolimbisa te Nzambe mpe akolimbisa yo lolenge. Papa mema biso. Alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen. Amen. Alléluia. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen. Élevons Jésus. Seigneur notre Dieu, Papa. Toye kotika mwana na yo André. Papa c'est André Fukama. Na maboko na yo Yesu Masia mwana na pate. Oyo memie na kati na siko. Mama zole kiti swa kufanda te. Oyo memie na kati na siko le papa. Ya solo limonisa. Limonisa. Tu es le Dieu de l'Abraham. Le Dieu d'Élie. Seigneur, tikana tangu oyo. Opere miracle na yo na kati na papa André. Papa mwana na yo yesikoyo. Bona koluka kombo na yo. Ayele sikoyo. Bote asale na yo. Le Dieu oya benga kingai. Zambe la masakoli. Papa yo loba kilo ba moko kaka na koloba. Yoko kota, yoko bongola. Papa na eko bela miracle. Eko kota leo na via papa André. Papa je te invoque maintenant ta puissance. Ya solo papa ikita. Moto ya makasi. Ekita tout autour na ye maintenant. Puissance nyonso ya ténèbres. Oye kombataka ye. Puissance nyonso ya sorcellerie. Oye telemi maintenant papa. Oh Yesu Masia mwana na pate. Yondo benga ngai. Yondo pona ngai. Lelo yo kopere. Lelo yo kopaisa. Puissance nyonso. Oye telemi. Oye zali ko combattre ye. Je t'invoque maintenant le feu. Le feu. Ebanda kopita. Obanda na somme ya motuna ye. Kino na somme ya makolo na ye. Nazali kobelela. Moto ebanda kopita. Nazali kobelela. Miracle na yo metina banda kopere. Ekota na bongo ina ye. Ekota na bongo ina ye. Ekota na bongo ina ye. Puissance nyonso ya ténèbres. Ebanda kotika ye metina. Ebanda kotika ye metina. Tika metina papa kisika bakotisa kiye. Yesu Masia. Yondo zali zele ya solo. Yondo zali bomoi. Na pele li bomoi. Ape kota kati na ye. Na pele li lumière. Et apeleke kati na ye. Reçois maintenant la puissance de Dieu. Reçois maintenant la puissance de Dieu. Reçois la puissance de Dieu. Je décris maintenant. Puissance nyonso. Oye telema kati na ye. Je décris maintenant. Puissance nyonso. Oye zali ya mabe. Tika moto na mabe. Tika moto na mabe. Reçois maintenant la puissance. Reçois maintenant la puissance. Reçois maintenant le feu. Reçois le feu. Zambe ya bokasi. Akitisa mawana ikati na yo. Akitisa mawana ikati na yo. Oyo nyonso ezali ya maladi. Esprit de maladie. Sors cette force. Sors cette force. Reçois maintenant la puissance de Dieu. Reçois maintenant la puissance de guérison. Reçois maintenant la puissance de guérison. Yesu Masia. Attendez. Oya sali. Oya sali kosala pesa ya mke. Zambe de miracle. Papa kota mekino sali. Papa kota mekino kitisa moto. Papa kata kolongola. Papa kolongola. Nyonso etelemi. Ana kopele miracle. Ana kopele miracle. Ana kopaisa bango bao bakoti kati na ye. Ana kopaisa bakapa ba force nyonso. Oyo batelemisi kati na ye. Tika metina muyama lumo santo banako. Tika metina muyama lumo santo banako. Le feu banako. Le feu banako. Tika metina la guérison miracle. Et kota kati na papa na ye. Le guérison miracle. Et kota metina kati na ye. Reçois la puissance de Saint-Esprit. Reçois le Saint-Esprit. Reçois le Saint-Esprit. Au nom de Dieu le Père et le Fils
Alléluia, Jésus, Alléluia, Alléluia, Hosanna, Hosanna. Alléluia, Jésus, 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 Alléluia. Oh Jésus-Christ, oh Nzambe la paralytique na ba faire de moi je connais Seigneur. Oh Seigneur, oh Jésus na beni moto na ba na beni moto na ba na conquis. Na beni moto na Nzambe na kati ya sala, oh Jésus-Christ. Seigneur, oh Seigneur, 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 Seigneur. Alléluia. Papa va condamner moi na yo kufa kasi ngai mosali na yo pesa ki makoki
ya kopesa bomoi yesu masiya yo ndozali nzela ya solo mpe nzela ya lobiko tika lelo papa à travers mai oyo azali komela à travers huile oyo azali komela zambe oyo obengaki ngai okopere miracle na yo mokolo ya lelo papa okolongola kufu etelemi na mwana na yo akotatola monene na yo mpe akoyeba ete ozali nzambe ya banzambe nyonso papa na ye kosenga metina pouvoir nyonso ekondanaki ye yango ezali kokwea na butu ya lelo papa na ye kobelela makila elonga oyo ekitaki na ngomba ya golgota yango ekokita kati na ye mokolo ya lelo nasengi metina force nyonso tu baoyo bakotaki baoyo bakangaki mwana na yo bisika nyonso babombi ye zambe oyo obengaki ngai metina bashene banda kokata basinga nyonso oyo bakangaki ye banda kokata papa nazali kobengana metina bamari de nuit bafemme de nuit basirene oyo nyonso batelema na bomoi na ye tika batika corps na ye metina nazali koinvoke puissance de Seigneur Jésus-Christ wana na pate kita na tango oyo monisa monene na yo kita na tango oyo papa na beleli bino banso botelema sikoyo papa bobanda kokweyisa baoyo nyonso bakotaki na vi na ye oyo nyonso ayebakangaki nazali koreklame metina ye nazali koreklame molimo na ye nazali koreklame molimo na ye nazali koreklame bomoi na ye tanke mosali oyo obengaki na misala papa na mikotisaki na misala oyo na makasi na ngai te kasi na mawa na yo yesu masiya ngai namona yo ya solo yo tindaki ngai ntango ekoki omimonisa na mokili ntango ekoki yawe mwana na nzambe okita na ntango oyo papa mpona kokangola okita na ntango oyo mpona kokata bashene okita na ntango oyo mpona kokweyisa binemi na ye oyo batelemili ye oyo bazali kolia bino papa ntango ekoki bisika bango bacumboli mpo na ye kasi na ye koreklame ye metina ye akokota te bango nde bazali kokota na libulu bango nde bazali kokota na libulu nazali kokende metina korepuse bango oyo bango bacumbolaki bango bakota na libulu wana nazali metina kotelema na nguya ya molimo mosantu nazali kobelela bino banso yesu masiya yo lobi mission ezali mission prophétique et messianique yo moko yesu masiya otelemi na baprofete nyonso na ye kobelela metina nguya molimo mosantu tika yamba moto metina esika nyonso bakangaki esprit na yo bakondanation nyonso bango bakondanaki yo à travers huile oyo ngai nazali kokitisa kati na yo à travers priere oyo ngai naye kosala mokolo lelo ezali nde mokolo bango bakokweya puissance nyonso ezali koreklame yo ntango ekoki ekweya metina nabeleli bomoi ekota kati na yo tika metina nguya molimo mosantu banda koyamba tika metina baforce nyonso oyo ekangaki ye banda kokweya ebanda kotika corps oyo metina sors au nom puissant de Jésus sors au nom puissant de Jésus reçois maintenant du feu reçois maintenant le feu sors au nom puissant de Jésus sors au nom puissant de Jésus toutes les mauvais esprits nyonso ezali kotelema quelque chose na ndako quelque chose na nzela baesprit bazali kotinda bachien na banzela na yo bisika nyonso tika maintenant oyo nyonso bango batindaki na ténèbre nazali kozongisa yango retour en espirituel sors au nom puissant de Jésus sors au nom puissant de Jésus sors au nom puissant de Jésus nazali kobenga baforce nyonso etelemi na ntango kati na yo oyo nyonso ekangi yo etanke mosali oyo nzambe aponi kati na misala oyo tika nzambe na mawa nzambe na bajuste atelema metina mpona kobundela yo nzambe na bajuste atelema metina mpona kokota bitumba na yo au nom de Dieu le Père et le Fils et du Saint-Esprit reçois maintenant la guérison reçois maintenant la puissance de Dieu céleste nzambe yakutanaki na yo à travers servante na ye tika kota bitumba na yo lelo au nom de Dieu le Père et le Fils et du Saint-Esprit amen. Seigneur notre Dieu, papa, naye kosenga protection lelo ekita kati na ye naye kosenga protection lelo ekita kati na ye azali kolwendre ye huile oyo papa
mafuta oyo makila mwana na pate kitaki na ngoba ya kolokota papa na ye kokanga pouvoir nyonso ya molili ya kufa oyo bango batelemisaki likolo ya motu na ye papa ya solo nasengi sikoyo moto na yo nde ekita na motu na ye azali oyo sikoyo ya kosalela yo oyo nyonso ezalaki ya molili Nzambe nazali kobengana yango puissance nyonso ezali kotika ye te oyo ezali kotelemela ye nabeleli mwana na pati ya telema nazali kotelemisa mopanga na bangunya na ye nyonso oyo batelemi na banzela na ye oyo batelemi na vi na ye metina natelemisi mopanga likolo na ye metina mpona kodétruire puissance nyonso ya ténèbre mpona kodétruire force nyonso to reçois maintenant la puissance reçois maintenant la puissance de Saint-Esprit reçois maintenant la puissance de Saint-Esprit je détruis maintenant toutes les forces toute la puissance nyonso oyo bango batelemisaki kati na yo naye kosenga bomoi ekota kati na yo lobiko ekota kati na yo maintenant reçois maintenant la vie reçois maintenant la puissance de Saint-Esprit au nom de Dieu le Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Banda pour réclamer que yebisa Nzambe ete akota bitumba na yo ezambula moko bakufaka bokofanda kaka bobalobi na bio moto etela kufi esengeli bana na Nzambe nazotire attention ya moko na moko tant yango oyo vuma ya kokota makambo ya Nzambe po mingi basala bango na distraction tala neti bosoki olobi totanga nombre ya bato bayaka mais nombre ya bato baye lelo eza nombre oyo bayaka te pourquoi parce que motu na moto azopesa raison na ye tokoti na ta ya malini soko za makasi te même potika mbeke za basi satana telemi mpona kodistraire bana na Nzambe mais c'est le même moment oyo esprit de mort etelemi na mabota nyonso ya bana na Nzambe sengeli na biso tozala mayele eloko basuka tokoloba po tosilisi bolimbisanga mpona temps dimanche kolosal ayaka déjà mbi atindaka mwana na ye atelemaka na porte na bafacture sala oyo tokutaka yango 1000 €. Mais na ntango oyo ezosenga mutu nyonso tu asunga sala soki ozwi yango olobaka suka tile 8 obengi mosali ya Nzambe tokutani na yo oyo opesi tosangisi biso nyonso tu mpo sala oyo ekangama te po otala baka ya papa André baza ebele oyo bakoyaka esika oyo esengeli na biso tokendela bahôpital tour oyo toteya bato tozwaka maladi toya na bongo babika mais soki église ekangi sikoyo boye tokobikisa ndeko place mingi misala oyo esalamaka na kati église donc ata ozwi ya mingi te l'essentiel kaka oyo ozwi pesi comme ça olongwani na ngambo oyebisi Nzambe nga nasi nasali mpaka na ngai ntango yo ozopesa mbongo église tolobaka bien c'est vrai bandeko ebele mingi bapesaka bamakambo ebele soko omonaka changement te mais napesaka bino technique oyo ozopesa loba yango fukama yebisa Nzambe te papa nayoki maloba mosali na yo sikoyo nalingi napambolama à travers oyo nga nazobimisa mpo na sala papa nalingi ke na déclencher miracle
na bomoi na ngai na bomoi ya vie ya bana na ngai oyo nyonso oyo ozala ngo mposa yebisa nzambe ntango yo bondeli nango avant topesa tobondelaka nango toyebisi nzambe makambo nini oyo etungisi bana na ye ntango tokoseme yango miracle ekokita kati na bino amen tika nzambe amambola bino tokotikala kaka na mopaya na biso frère kombo soki okotelema papa na signe ya respect opesa biso kombo na yo papa Papa Willy. Ah, merci à chanter Papa Willy. Nanya. Ah, merci beaucoup. Et si vous faites papa comme place na yo. Malobo yo Seigneur a yebisaki biso bato libosa lotinda baza basali. Ilanga ya Nzambe eza munene, mais basali baza moke. Awa na kati ya mission de la renaissance. Tango yo koti tokobondela na yo longo. Donc oyo eza kati na yo sekele servir Nzambe awa ezalaka te ke moto ateyaka Nzambe apesa ye don de parole topekisa ye ateya te non tokolakisa ye tokoencadre ye avant banda koteya ndenge nini basalaka une fois makambo nyonso ekwei tokopesa ye chance wana asali na Nzambe amen tobeti maboko mpo toyamba ndeko na biso papa Willy Nzambe wana batela yo Nzambe wana akompanye yo Nzambe wana mimonisa makati na yo tolenge yo yaki lolenge ozonga te Seigneur akota bitumba na yo asala su ya mingi oyo ozala kokosa akofana na papa Maman